Nangambu oyo Congo RDC. Congo RDC. Congo RDC. Sox. Anazana kati kati ya mai. Donc au Congo RDC. Congo RDC, Nangambu kuna Centrafrique. Nangambu kuna Congo RDC. Ce qu'on a repoussé na Tikuna, na Congo RCA, République Centrafrique. Donc on a katsa kuna la makolo. Ah on y est, on a na kati kati ya rivière donc fleuve Ubangi. Donc changement climatique, il y a wana mai kauki. Donc au Zongati, bah mois de juillet, comme à plein zakana, hauteur il y a 20 mètres, 20 mètres y a profondeur. Mais t'as là les longs dingues pour nous. Donc au Zongati, kuna na okati na ngambo na Congo, na République Centrafrique, na makolo, na okati na makolo. Ok, kuna na makolo. Machango pose. Donc, na komi pembeni ya République Centrafrique. Donc, ah, vraiment, na zana kati kati ya fleuve Ubangi. Donc, kuna na tiki. République démocratique du Congo. À la commune entre Congo démocratique et République Centrafrique. Donc nous sommes des voisins. À la Télémi, la Congo RDC. On a pays Moussou. Donc Maïtelme Kaouki, donc je peux traverser là-bas à pied. Kuna rokati sa makolo kuna. Donc bato batemi ba na Congo. Wana kuna ngambo mususu. Donc kuna pays voisin. Alors na ina na chocolat mai na chocolat. Donc kuna mboka mususu. Awa mboka mususu. Kuna pe mboka mususu. Donc to wana biso bato moko kwa. Awa Congo RC. Oyo RDC. Bana kuta RDC kuna ngambu RCA. Bon, fin cop.